mbote lisusu bandeko nangana bandeko oyangai tokutani kaka ndenge tomesana kokutana biso na bino nalobaka na bino toujours que likambo eza ya contrat to signa tolobaki moto a trahir moninga te lelo tozali mardi 30 mai 2017 lobi mokolo asuka le 31 pour le mois de mai makambo eza ebele na mboka makambo ezala oya politique ba sanction et wuti ko kwea et sanctionner ba responsable ya renseignement ba ministre Lambert Mende Omalanga deux gouverneurs Kazembena na Kande oya Kasai ba sanction ba Gédéon Tchung sanction ya Gédéon Tchung on na comprendre parce que Gédéon représente quoi et puis Gédéon qui na mboka nini na mboka mpaya eza moi mituna Evariste Bochab Ramazan Chadari bati qualité quelques officiers militaires bazupe ba sanction. Où allons-nous avec un gouvernement dont 2 membres sont sanctionnés par l'Union européenne? Comment la diplomatie va se jouer? Voilà, bande konangai ezamwa mituna wana nalobaka na bino toujours que na sala plateau oyo pona koyamba ba congolais nyoso tout à son temps na sala émission Congo face à Dieu pona koluka koyeba est-ce que le Congo n'a pas un problème spirituel? Yango mtozo sala ke makambo to ezala bloqué ba mwa mituna wana to réfléchir to yamba kabatu nyoso lelo tozo yamba papa moko aliawa to solo na yeboye ba nini ememie awa mbote papa mbote ndekoleze papa to yamba kyo mbala sima awa na likambu ya mai yango moto yeli lisusu na plateau to oyeli na likambu lisusu na plateau lelo na yeli likambu lisusu na plateau ezali likambo ya mai oyo ezali misala na ngai ya maboko te lelo na yebi bakretien nyonso ya mokili mobima sango malamu ya seko oyo ezali message ya ntango ya suka message lelo yeli makambo ya misala ya maboko te lelo yeli makambo nzambe message ya ntango ya suka eza koloba nini oye na message parce que babranamiste moto balobaka ke message du temps de la fin. Naibi évêque Pascal Mukuna, tango père bandaki, wana zaki nanu Mukuna muto ba logique. Ayaki naye ceux qui na parole ni ceux qui ni kabilo kwa modèle wana. Yosko message ya tango ya suka. Eza o ya frère Branham. Eza ya évêque Pascal Mukuna o a commis plus na sport lelo. Oui, merci pour la moutonna de président. Ce qui n'a eu pas chrétien message à temps de souka. Et les Koloba, ezali un message à temps de message à temps de évangélie, ezali message oyo. Et ça pour la marquer pas une école à battre Israël. Pe na bateau bazaraki battre Israël. Et pas na battre Israël pour y avoir que Nzambe à la carte Messie. elaka na ye ekokisa mingi yezu oyo bobomaki na ekulusu ye nde azali mesiya po ete nzambe asekisi ye kati na bawei wana ezali sango malamu ya ebandeli oyo babengi sango malamu ya ngolu na nzambe ntango nzambe abandi kosopa ngolu na ye epai ya bato ya masumu mpo bakoma bato ya bosembo na miso na ye wana ezalaki mpona ekolo ya israele kati na mosuni israele. Alors tango sango malamu eteyami eye kobotela nzambe ekolo na ye ya molimo oyo babengi église mpe ayaki kozoya ye bilaka oyo elobi ete bateya lokuta bakoya ebele kasi na suka nango yezu akomona na mbala ya mibale mpo aya kobikisa baoyo nyonso baza kozela ye na ntango akobimisa polele makambo oyo esalami na nkuku oyo bato bakokoyeba te ye kaka ye mei nde moto akoya kobimisa sekele wana polele mpo epermettre baoyo baza kozela ye mpo babika akanisi likambo oyo naza koloba nakokopesa mpe mokapu na yango na Hébreu chapitre 9 verset 28 yesu amikabaki mbala moko mpona komema masumu ya bato ebele akomonana lisusu mpona mbala ya mibale kaza lisusu mpona komikaba lisusu mpona masumu te me mpona kobikisa libela baoyo baza kozela na 1 Corinthiens chapitre 4 verset 5
kuna etalisi ete bino bakristo mutu moko ajije moninga avant le temps bozela mokolonkolo atia ekoka yende mutu akoya koexerce mosala ya kobimisa makambo nyonso oyo ebombama na molili kotia yango polele mpo epermettre bato bakoka kopika 1 Corinthiens chapitre 4 verset 5 ekoleze tala esika nini promese ya Kristo epesamaki epai na eglise ekolo na nzambe kati na molimo alors nde yango lelo ngai na ye mpona kosapula sango malamu oyo wana ezali so sango malamu ya ngolu oyo bantongo batiaki te ezali sango malamu ya seko c'est-à-dire mateya oyo bantongo batiaki esi ekomi mavwanga lelo nzambe aye komonisa yango polele na ndenge eteyemaki epai bantoma epai na ngai nde eye sikoyo na nkombo ya sika oyo ezali sango malamu ya seko mpona kobimisa polele makambo nyonso ya molili basalaki kati na eglise makambo basalaki na kati ya eklezia kobimi message oyo ozwi ya kobimisa polele makambo banani basalaki na kati ya eglise bapotre oyo ya bible to basakoli basali na nzambe oyo parce que na Kinshasa makambo yango ya beglise ekomi kolembisa nzoto toyebi te tokota wapi biloko ezali na succès makasi na Kinshasa ba église parce que na lupangu tout soki ba rezate église ezali soki ba rezate église ezali eloko ye kolanda eza bisika balelaka bibembe tellement que ba congolais ba kokufebele nde esika mususu ezali kolanda certainement na ba parti politique parce que mbongo il faut kozwa ngo na ba parti politique ezawana biloko ya mabe oye kobimisa eza ya période nini ya période oyo ya basali oyo toyebi to ya basali ya kala et puis message yango spécificité na yo message na yo ekeseni na message mususu na nini voilà d'abord na kobandela mutuna ya liboso olobi makambo nini oye kobimisa ngai te mutu naza kobimisa ezali nde Kristo ndenge bantomi balakaki ke Kristo nde mutu asengeli koya kojuge makambo nyonso oyo esalami na molili kobimisa yango polele mpo epermettre baoyo baza kozila ye baaccede na lobiko mais avant Christ mutu moko ako kojuge moninga ke yo osali malamu osali mabe eza te puisque ministère ya jugement eza attribué à n'importe qui te eza attribué kaka na Christ ye moko nde juge ya baoyo mpe bato ya bomoi la bible elobi ke oyo ezali ebombana eza mpona nzambe oyo eza na miso eza mpona biso bato c'est ça mais oyo ebombama nde yango lelo nzambe asali ete Kristo na ye aya mpo abimisa yango polele Kristo yango aza wapi kasi nde moto na ngai nazalaki kozela oui Kristo ntango amonanaki epai na ekolo ya Israele ekolo ya nzambe kati na mosuni asengelaki komonana mpe na nzoto ya mosuni mpo aya kosilisa tashe oyo tata na ye apesaki eke akufa asopa makila na ye ememela bato ebele bolimbisi ya masumu première fois Christ amonanaki homme cher lelo promesse epesami na église oyo ezali ekolo ya nzambe kati na molimo e Kristo oyo wana azali alakami epai na église azali lisusu Kristo oyo akoya na nzoto ya mosuni mpo ya kokufa mbala ya mibale te azali Kristo oyo akomi koya na nzoto ya molimo epai na ekolo ezali ekolo ya molimo nzoto ya molimo oyo Kristo azali kolata ezali nzoto nini ezali nde liloba na nzambe oyo bantoma bateyaki oyo tobengaka toutefois ntango toza kofungola mokanda ya biblia ke sango malamu ya ngolu to évangile de la grâce oyo ntoma Paul ntoma Pierre Jacques Jean bateyaki na eleko ya yango wana ekomaki Kristo molimo mpe ntango nyonso bazalaki koleka bazalaki kobenga bato ke bondima yesu bazalaki kondima eza nde liloba oyo bango bazalaki kondimela bato nsima na kosilisa koteya liloba wana nde ekomaki corps spirituel ya Kristo et ce Christ là évangile lokola ekomaki esika ya bafaux docteur kotambola konyata kosakanela lelo nzambe akokisi elaka na ye po ete liloba wana bantoma bateyaki na ndenge na yango oyo esengeli ke ebikisa ngai ebikisa ye ebikisa mpe bato nyonso nzambe amonisi yango epai na ngai Faustin Majondu ya bana amonisi yango epai na ye amonisi yango epai na ngai na ndoto
ou bien kaka boy parce que makambo yo il faut to omoni yango ndenge nini olali oloti to telemi oyoki mungongo omoni mutu alobi na yo parce que nzambango tellement qu'il est invisible bokomi kokosele makambo nini. Tout à fait. C'est très bien ndenge otuningai po lelo bato mingi bazali yo nalalaki nalotaki navandi na ndako na ngai namoni moi ebimi ainsi de suite. Ngai forcé malionde ya pano nazali mutu na bongolaki motema kati na église de réveil depuis 1980 à l'âge de 30 ans. Et na bongolaki motema pamba te po ete nzambe apesa ngai bomoi ya seko oyo alobeli kati na Jean chapitre 3 verset 16 alingaki mokili mingi tina atindi mwana na ye moko na likinda na ntina te oyo nyonso akondima ye akufa te kasi azwa bomoi ya seko tala eloko etiraki ngai mpona bongola motema. Me koya kati na église KDC Bumbu na 1980 nabandi kolanda mateya ti arrivé jusqu'à 1996 nazalaki vraiment désolé déçu na mateya oyo ngai nalandaki ke nazwa bomoi ya seko ezalaki bomoi ya seko ekomi prospérité matérielle terrestre pesa dime pesa offrande mpo nzambe wana na KDC ya KDC nzambe atondisa yo na bomengo nyonso ya mokili obota bana ebele bakende poto basala boye alors namoni oyo ngai nalandaki bomoi ya seko ezali lisusu kolobama te ekomi kaka pesa offrande. Alors après tout natali ke non je suis déçu oyo ngai nalandaki eza oyo te puisque ntango ngai nandimi Yesu Kristo na 1980 à l'âge de 30 ans naza na mwasi na bana mine naza na lupango naza pe kusala mimbongo na ngai prospérité oyo baza kolaka ngai lisusu après kondima Yesu nazalaki nango bien avant sans que nasambela. Mais comment cela peut-il m'arriver que nabanda kosambela nzambe mpona nzela susu oyo ngai nazalaki nango liboso? Alors name décidé namoni que c'est le mensonge. Mokanda bapesaka biso Malachi 3 verset 7 à 10 eza lokuta en tout cas. Malachi 7 à 10 c'est le Malachi 3 verset 6 à 10 bino bana ya Jacob banda batata na bino bokosala ngai kati na dimi na offrande bozongela ngai bomeka ngai soki na kopambola bino te bolakelami mabe mpo boza koyiba ngai. Ngai nazalaki payen naza na mwasi bana mbongo lopango à l'âge de 30 ans. Mais ça venait du travail. On a fait ça dans le salon, on a suivi le wana. Mais les lots n'andimi, yes, on a sauvé mon yaseko. On a nazala qui n'a côté. Et comme il a que ceux qui ont fait dit mais on l'a qu'elle m'a bé. Alors dit mais comme il a suprématie à la place de Jésus-Christ. Pour ceux qui m'ont andimi Jésus Christ a foutu dit mais Zambé a rejeté. Alors à quoi ressemble la siko au nom de Jésus-Christ? Alors on a décidé. Na meke kotura na basali ya Nzambe. Sasa yo ndima kaka kutia tembe. Yo ndima kaka. Alors bato bandima sans commande. Sans commande mais di mo baza ko la service Malachi. Yesu na yete ezaki biloko ya kala. Jamais Nzambe a témoigné que na lingi mukili mingi yango na pesi bango mbeko ya dime o bakufa te bazala na bénédiction. Mais Christ a ko accomplir Jésus est l'accomplissement de l'Ancien Testament. Alors, si Jésus est l'accomplissement de la loi, et les prophètes, c'est-à-dire, mon Christ sera pour ça les ressources mieux, puisque Jésus aussi a accompli ça. Donc, il doit faire dimité. Mais, c'est-à-dire, na zongela muke pona pour la kisayo ndengene na kutani na liloba oyo. Tangu ngai na monike oyo baza kute za lukuta. Pona meki kutuna bakinso baza kupesa ngai et ya ya solo te. Alors na monike d'ailleurs ngai na ndimaki pona ya kuzwa bumengo kati na église te na ndimaki pona zo bumo ya seko. Lokola komi ke soki opesi dimite ola kelami mabe. J'arrête avec ces choses. Na bimi kati na bango na laki bango na lobi na bimi pour des raisons personnelles. La zongi na ndako na bandi attristé, affligé, na moni pe ezika kokende te. Na formuler prière pa na Nzambe na yaki ndenge obenga ki bisuko kwa mwase. Mais sika na ye komi ke pesa ka radima. Ata ondimi Yesu soki opesa radima te ola kala mima mabe alors c'est trop pour ngai na vandi naza kuzila kaka yo Nzambe ola kisangai vérité ya Christ au sujet ya dîme. Wana na mbulani. En 1996 décembre. Ouais. Na bimi na vandi na ndako na ngai. Mwasi na ngai atikali kokoba na nzela ya KDC wana KDC.
abondeli ngai papa Fossé tozonga okomi diacre tozonga nga lobi me nakosala eloko oyo motema na ngai eza komona eza lokuta lokola yo omoni makambo ngai namoni te yo continue na kopekisa yo te mpe baya kosala yo mabondeli ngai nakobengana moto te me mpona bomoi oyo ya ngai namoni eza lokuta nakozonga lisusu kuna te ngai na formule priere na yebisi nzambe ke mpona zonga kati na bango kaka soki orevele ngai ke dime ezali na suprematie likolo na yesu mpona ngai nandimi yesu nafutaka dime te okobwaka ngai il faut omonisa ngai likambo wana mpona zonga ndeko Eliezer décembre 1996 nabimi navandi décembre 1997 na mois ya octobre nzambe aye kopesa ngai eyano oyo nzambe apesi ngai nabengi yango comme révélation ndenge nini navandi na tongo motema etindi ngai nafungola mokanda oyo na mokanda ya 1 Samuel chapitre 15 verset 1 à 35 nabanda kotanga natangi esili esprit etuni ngai soki nasosoli makambo oyo natangaki ngai nalobi eza makambo elekaka kala Samuel atindaka Saul akende koboma ekolo ya Amalek mais Saul ntango akei balobi aboma asilisa nyonso nye akei kokuta biloko ya motema lukoso kuna akuti ngombe ya mafuta meme ya mafuta Saul aboyi koboma yango ndenge Nzambe atindaki ye abomi kaka ya kokonda oyo ya mafuta abateli yango amemi yango na Israel ke Nzambe na biso alingaka mbeka ya mafuta alors esika ayaki na biloko wana na Israel prophète Nzambe ase manifeste epai ya prophète alobi ketala moto tindaki makambo akei kosala aboyi kotosa maloba na ngai ayeli ngai biloko oyo ngai nalobaki asilisa nye Samuel akei kotuna Saul alobi na Saul lokola osali likambo oyo Nzambe alongoli yo oza susu roi sur Israel te ndeko Eliezer natangi likambo wana nde mituna eye kati na ngai soki nasosolaki ngai alobi nasosoli te namoni ngai eza makambo elekaka non sosola yango lelo toza koyebisa yo ke ezali makambo elekaka te eza makambo etali église Saul wana nani azoloba na yo c'est l'esprit l'esprit ya révélation wana olali navandi na 7h du matin navandi na mokanda na maboko esprit ya révélation nde elobeli ngai mpo efungola ngai likambo wana elobi ke non Samuel oyo Nzambe atindaki apona Saul mpe atinda ye mission ezalaki ombre réalité ezali évangile balotoma bateki yango nde epesi bapaster baapôtre makambo ya mosala oyo bango baza kosala mais après tout mobembo batindaki Saul akende koextermine Amalek réalité ezali évangile oyo wana a partir ya mokanda ya romain etindi bapaster bateya mokanda ya mibeko ya moïse après balakisa ke oyo nyonso toteyi ezalaki elili ezalaki ombre eza réalité te réalité eza kati na Christ bapesa eloko moko ya mokanda ya kala lokumu te balakisa ke oyo batanga yango après bayebisa bandimi ke ezalaki ombre elili eza réalité. Oui, mais il y a eu peu aux révélations, ils appellent l'Ancien Testament. C'est ça, l'Ancien Testament, il faut être ombre. Le long des Nzambe, comme sa révélation à travers l'Ancien Testament. Mais l'Ancien Testament, il faut une réalité à côté de Bandimike, ça est la boy, ça la boy. Mais Saoul a pour Ngombe Konda a batterie à ma qu'est-ce que cela veut dire? Ba passer un kanda ya Samomala Mutindi Bango, batte yake. Ancien Testament ezalaki ombre réalité ezakati na Christ ndenge ekomemi na Colossiens chapitre 2 verset 16 à 18 Hébreux chapitre 10 verset 1 à 2 mais qu'est-ce que bapasteur basali ndenge Saul akendaki kozwa kobuma ya kokonda kobomba ya mafuta bapasteur bakei kati na Ancien Testament bakuti Matthieu lolenge mibale Matthieu oyo ezali kopesa bango prospérité matérielle dîme offrande de prémisse mpe Matthieu oyo ezali dans le rapport à la prospérité dans Bango, c'est la circoncision, sabbat, et puis makambo ebele oyo etali mbongo te bapasteur batali makambo oyo ezali koprofite na bango te bandimi ke oyo ezalaki ancien ezalaki mateya ya mibeko Kristo asi akofela biso ngombe ekonda meme ekonda Saula mais pasteur akei na Malachi akuti dîme amoni que ça na intérêt matériel et pas na ye apoyi ko tous évangile pour la tsabanim que c'était l'ombre alors que non dîme c'est un secret de la prospérité matérielle alors tokoki ko tiga dîme te il faut tout ça là ngombe mafuta même mafuta Saul abombaki ndeko Eliezer tala
motindo nini molimo ya révélation eyekolakisa ngai ke kopatapata te bapaster batosi nzambe te po ete évangile etindi bango balakisa ke loi ezalaki ombre ndenge ekomami noir sur blanc bango bakei kopona kati na mikanda ya kala mateya oyo ezali koprofite na bango. Papa, quand ndenge ozoloba wana Kriste ye moko akoti na tempelo parmi biloko Kriste asala na moki azaki kotala bato bazali kotia mabonza. Tout à fait. Apekisa bato batia mabonza te. Tout à fait. Bien au contraire alobaki omoni mama oyo atie libonza ya mutuya. Donc Kriste alingaki libonza ya mibale. Kriste avandi kaka boy. Mwasi moko ndumba ayena malasi parfum asopeli parfum ya cher masumo lembisani elimbisani ozomona teke Kriste alela mabonza. Kriste alela basalela ye plaisir. De plaisir, merci mingi pour notre. C'est dans Luc chapitre 21 verset 1 à 4. Jésus a telemi baza kopesa mabonza na temple. Moi si mukufeli mubali a PSD makuta Jésus a félicité. C'était normal. C'est le temps de l'ancienne alliance. Jésus n'a pas sopari makila na ye pour ebandisa nouvelle alliance. Parce que puisqu'il y a un ministère, il y a sacerdoce lévitique. Jésus ayaka akuti bato bakoteka l'église abeta bango fimu mokolo wana nde mokili mona kanda na ye boni soki wana même temps wazolo bake hypocrite soki bino ba hypocrite bozola kisa bato ndenge ya kosala oyo bozo sala te alobaki makambu jamais alobaki makambu ya kembo bo pesa ka dimte bo pesa ka offrande te ce qui ezalaka ndenge wana même mwasi ya ndumba wana yaka est-ce que ezana mwasi ya marquage Jésus lokola mwasi ya ndumba wana na mwasi ya ndumba yaka ko pesa mabonza te malasi ezalaki na temple te ezalaki na temple te malasi c'était eloko moko une bonne œuvre mwasi alakisi boboto na ye epai na Yesu. Ça c'est recommandé même dans l'évangile. Mais nazongela wana likambo ya mwasi mkufeli mobali. Yesu nde mutu asengelaki koya kusugisa boyokani ya kala. Kobandisa boyokani ya sika na koya ya mulimu musantu. Etango Yesu azali ko féliciter mwasi wana makila na ye ya boyokani ya sikizana na nzoto nanu akabami na ekolusu te po a mettre fin na boyokani ya kala. Sacerdoce lévitique ezalaki en cours. Ezali ko prêcher Moïse jusqu'à ce que makila ya boyokani esika esengelaki kosopana pona pour abolir makila ya banyama oyo banisaki boyokani yaka. Alors papa Eliezer, Luc 21 verset 1 à 4 se conforme à la loi puisque molimo musantu eyaki nanu te Yesu azalaki nanu sacrifié te. C'est une période de l'ancienne alliance. Christ alobi, je ne suis pas venu abolir la loi, je suis venu l'accomplir. Oui. Tout à fait, Matthieu 5, verset 17. Oui. Jésus alobaki ya sol puisque les Juifs savaient que quand le Messie vient, c'est la fin du système. Alors, tant que bazalaki kumana Yesu se prononcer Gazali Messie, ils étaient toujours dans l'agitation. On a koyeba que Messie ko ndenge bakomaki ndenge nini. Ndenge Kristo ayo yebisa ngina bokanisa teke na ye pona kumuma mate ya Moïse pe ya baprofete. Na yena kokisa. Comment c'est là que Jésus a kokisaki yango? Pour que ça y a mis c'est écrit dans Luc 18, verset 31 à 33. Quand Jésus venait de son tournoi, et c'est là qu'il y a comme Kozonga, na sanza ya mine ya Pâques. Abengi bayiko na ye pembeni na lobi na bango ke toza kokita na bino na Jérusalem. Kuna makambo nyonso bakomaki pona ngai kati na mibeko ya Moïse pe ba prophète eza kokenda kokisama. Bakokanga ngai bakobeta ngai bakoma ngai bakobakela ngai so sina mikolo misatu na koseka. C'est ça ce qui devait être accompli par Jésus. Et dans Luc 24, verset 25 jusqu'à 44, Jésus répète les mêmes paroles. Que esengeli oyo komami kati na Moïse epai na Moïse pe ba prophète ekokisama. Bakanga ngai banyokola ngai babuma ngai sima na mikolo misatu na seko. Lelo ngai na bino tozali face à face na seko. Alors pour que ça maya mibeko epai na Yesu ezali te ke po ba Christ o bazali délivrer na mibeko wana affranchir na mibeko wana bazongela susu pour la justice ya mibeko kati na mikanda ya kala. Alors c'est par cela que
mibeko ya Moïse ekokaki te kozala lisusu na impact kati na ntango ya grâce. Alors oyo wana nde likambo munene oyo bapaster basali oyo Kristo aye kobimisa. Eya mibale. Pona nini yo ozotambola kana Nouveau Testament te ozotambola na Bible? Tout à fait. Bible otambola kana na Nouveau Testament parce que oya kala nyonso tout à fait epekesamite na l'action kati na etumba batindaki Saulo na Amalek ke akenda kubonda. Mais abuma nyonso, c'est-à-dire prêcher. Au côté ya Ancien Testament mais tokolakisa ke ezali susu na musala kati na ntango ya ngote. Ezalaki ombre. Bon, tu relaxes votre ombre, on va plus que tout Ancien Testament. Voilà. Papa, tozana suka ya mission. Na lingi oye bisaba Congolais. Bande kutu ba kolanda. Soubasma ya message na yo. Parce que quand tu envoies quelqu'un, appelle ça qui mission. Mission nini nzambe apesi yo. Okoloba nini par rapport ya ebele ya ba église oyo tondi na Kisasa, oyo tondi na Congo. Mission nini nzamba pesi yo koloba nini différence nini za entre oyo mission nzamba pesi yo na ba église oyo mususu ezali ko exister. Voilà, merci beaucoup de préciser. Mission oyo nzamba pesi ngai ezali d'abord suite ya contestation na ngai ya Matthieu ya dim pe kobima kati nango écriture ya 2 Corinthiens chapitre 6 verset 14 à 18 ezali ko recommander likambo ngai na salaki. Likambo na salaki wana na mitu ya nzambe mona ki likambo ya bosembo. Nzambe ayambaki ngai akonfie ngai mission oyo. Mission oyo ezali pona ko lakisa bato makambo Kristo aye komonisa kolele. 1. Mukanda oyo tozali nango tobengi Biblia. Jésus atikala koyeba mukanda na kombo Biblia te. Ba apôtre batikala koyeba mukanda na kombo Biblia te. Ezali fabrication ya ba théologien. Bazui mikanda misantu oyo ekomamaki likolo ya baapôtre likolo na barulo bazui yango basangisi esika moko ezala portable ancien et nouveau mais baye kosala piège kati na mukanda basali piège oyo permettre ata moto moko te accéder na sali depuis que mukanda oyo ezali komona na eza portable na maboko ya bato. Alors piège wana ezali nini par rapport ya temps bazui temps ya malédiction temps ya loi ba dissimuler à kati na mikanda tango ya grâce. Alors bazui temps ya malédiction ba koti kati na temps ya grâce. Alors batu nyonso oyo baye pa na nzambe na nzela ya mukanda oyo bango nyonso ba se tromper kati na malédiction wana. Justice ya nzambe ekomeli bango. Pona nini? À partir ya mukanda oyo ba komi na ba théologien ke Nouveau Testament, mention il y a Nouveau Testament, où est bâti entre Malachie et Matthieu, et constitué un grand piège mortel. Pour Nanini, puisque Mukanda ya Matthieu, Marc, Luc, Jean, et ça Mikanda ya Nouveau Testament, et ça Mikanda ya Ancien Testament, Ancienne Alliance. Nande, parce que Mikanda wana nezo pesa tibo et Christ azo kufa. Tibo Kristo azoseko. Tout à fait normal. Mikanda wana mine ezali kolakisa Yesu muyuda na se ya mobeko ya Moïse. Galates chapitre 4 verset 4 à 5. Azali Yesu na se ya mobeko ya Moïse. Pe asengela ikokufa lisusu na se ya mobeko ya Moïse. Mobeko nde mutu ebomaki ye. Jean 19 verset 4 à 7. Alors nous devons les dire tala Matthieu, Marc, Luc, Jean. Ezali Mikanda ezali kolakisa Yesu na ntango ya bom na bomutu na ye na ntango ya mibeko ya Moïse. Alors Nouveau Testament esengelaki kozala lokasa mention ya Nouveau Testament soki bato wana bazalaki na molimo ya Nzambe balingaki kotia yango na ebandeli esika wapi molimo mosantu ekiti likolo eye apôtre Pierre afunguli monoko na ye poussé par le Saint-Esprit po ayebisa bato maye Nzambe alingaki kosala na bato basengelaki koya na boyokani oyo Yesu asalaki na oyo Nzambe asalaki na makila ya Yesu Kristo. Alors likambo ya tina oyo Nzambe atini ngai nayebisa bato ke mukanda oyo ezali kozwa rétablissement nango à partir ya message ya temps de la fin ezali évangile éternel nde moto ezali kopikula message ya temps de la fin wana oyo ya yo bien ya frère Branham oyo ya ngai bon frère Branham oyebi évangile nazali kote nde eza ko juger Branham.
évangile naza kutende eza kujije Branham puisque na Branham kukuta dime ezali offrande ezali oyo ezali mateya ya mibeko ya Moïse oyo Nzambe atindaki ye ke alakisa bato kezalaki ombre et non une réalité conformément kaka na plateau oyo toyambi apôtre mosusu alobi que mosali na Nzambe oyo Nzambe atelemisi na Kongo mikolo oyo faut kondibelezaka bondo alesa oyebi nayebi ete nayokaka ye mpe namonaka ye na télévision mais mpona koyebana na ye farafara oui mais évangile na ye ozomona évangile na ngai nalobi na yo ndeko elezeke yango nde ezali Christ oyo yo Christ amonisami mpona mbala ya mibale et ce Christ là makambo wana ozoloba Christ amonisami mpona mbala ya mibale donc enlèvement ekozala lisusu te akoya lisusu te mais enlèvement nyonso ekomi na glissement to enlèvement ezali nini soki lelo na te yo évangile oyo ndenge na te yo nalakisi yo ke tala eloko eprive yo mpo okóma na sali oza onyati motambo onyati piège Matthieu, Marc, Luc, Jean, eza mikanda ya Ancien Testament mais yo oyebaka yango eza Nouveau Testament eza déjà na kati ya piège okobika te alors soki ondimi nde oparticipe na enlèvement olongwe kati na kufa okoti sikoyo kati na Mateo eza kopesa bomoi donc enlèvement oyo akokende likolo non c'est spirituel c'est-à-dire ndenge na ye koteya boye évangile éternel ezali kolongola bato nyonso bazali korenonce na lokuta korenonce na piège oyo po bandima vérité oyo emonisami nde bango baza koparticipe na enlèvement de Kwelezer. Enlèvement c'est spirituel kosa kolongwa na mateya oyo ememaka kufa mateya ya loi kondima mateya oyo ezali na bomoi kati na yango évangile oyo Christ ayelaki bato kombo ya église na église de la révélation de Jésus-Christ lisanga na bato bandimeli ozoboya offrande ngai naza ko excusez ndeko Eliezer ngai nazali koboya dime naza koboya offrande te message oyo ezali Christ nde eye kobimisa polele ke bato nyonso oyo bapesaka dime bapesaka offrande ve prémisse babinelaka Nzambe na mbunda mpe bichakachaka basalaka jeûne mpe veille de prière babengaka Nzambe ntango baza kobondela Yahweh éternel Dieu bato nyonso wana bazali banon pas partant baza justifié la Nzambe et fonctionnera seconde parce que il faut ofutela ochango na lupango na yo bien ofutela mais ndeko Eliezer baapôtre bazalaki kosambela na bampango na bango mais batikala kopesa dime offrande te bazalaki kovivre ndenge nini ça c'est une réponse c'est automatique puisque baapôtre esika moko te commencé na mateya na bango tina soki batikala kotia kitunga ke boya kokabela Nzambe donc yo na église na yo kitunga batiaka te eza te boye kaka bato basambeli balimi tosambeli Nzambe na kopesa yo evanani passage moko Hébreux chapitre 13 verset 16 Nzambe alobi ke bobosana te kosalisana mpe kokabelana biloko ya mawa pamba te yango nde ezali mabonza oyo esepelisaka Nzambe. Tu viens dans notre assemblée, tu dois penser à ton frère que tu connais. Et non au pasteur. Et non au pasteur aussi. Pasteur a cet accès-là dans Galates chapitre 6 verset 6 que si tu as disposé quelque chose pour celui qui t'enseigne, tu peux lui donner ça entre vous deux. Et ce n'est pas ce passé-là qui doit mettre un panier pour contraindre de venir donner pour lui là-bas. Non, tu as un sac de foufou, tu amènes chez pasteur. Donc, selon yo, mais c'est moi qui suis le témoin oculaire. Sans passer par mon message, tu n'as pas le salut. Puisque c'est ce message qui vient vous faire sortir dans le piège où tu étais attrapé. Et c'est ce message qui vient maintenant pour accomplir la promesse faite à l'église par la bouche des apôtres. Puisque si cette promesse ne s'est pas accomplie, Dieu doit être révélé comme un menteur. Et Dieu a accompli sa promesse. Hébreux 9, verset 28. Christ s'est donné la première fois pour porter les péchés de plusieurs. Et il doit apparaître pour la seconde fois, non pour le péché comme il était venu dans la chair, mais pour sauver ceux qui l'attendent. Et sauver ceux qui attendent le Christ. C'est dévoiler le mensonge, dévoiler le piège qui est. Depuis que cette Bible
a eu son édition. Jusqu'aujourd'hui, mon côté, assis à mon lobby, copé, à combien pas dans Zambie. Tous ont péri. Mais biloko nyonso mutu akozala azobela omoni ba imposer yeme abiki bon mutu azana difficulté pasteur asambeleli azu solution nyonso to wana démon mutu asala ka ces démons. Allons dans 2 Thessaloniciens chapitre 2, 2 Thessaloniciens chapitre 2 verset 9. Par les signes, les prodiges et les miracles mensongers, les faux docteurs feront ça pour tromper les gens. Voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. C'est ça que les apôtres ont fait. Ils guériront les malades. Les apôtres l'ont fait. Oui, mais bongo ba msusu. Tozoma na apôtre. Mutomboka lomboazo biki sabato, bato miseleke tezobi mana. Non, il y a des promesses, papa Eliezer. Il y a la promesse que Christ avait promis pour ceux qui devront croire. C'est ses disciples. Ces disciples ont accompli les promesses faites par Christ pour ceux qui devraient croire. Bah, guérir tout le monde. Mais après que les apôtres étaient mandatés maintenant pour parler au nom de Christ, ce n'était plus Christ qui parlait, mais c'est les apôtres mandatés. Qu'est-ce que les apôtres ont dit? Plusieurs faux docteurs apparaîtront. Comme aussi en Israël, il y avait aussi plusieurs faux prophètes. Faux docteurs dans l'église apparaîtront. Ils introduiront des sectes pernicieuses, c'est-à-dire qu'ils pour introduire cette Christ n'a pas moyen azali kobikisa. Mais du temps des apôtres, tout le monde même Elili Amout, les ali kobikisa. C'est tout à fait normal. Ils ont guéri. C'est ça les miracles qui étaient promis par Christ, qui étaient promis par Christ. Et à leur tour, les apôtres ont promis qu'il y aura des faux miracles. Et voilà. C'est l'apôtre Paul qui déclare ça dans 2 Thessaloniciens chapitre 2 verset 9. C'est là où il y a les miracles qui se font aujourd'hui, par la puissance de Satan. Oh. Pourquoi par la puissance de Satan? Puisque ce sont les miracles qui s'opèrent sous une désobéissance à l'évangile. D'accord. Tous les gens que vous me citez là, dans leurs églises, ils ont la dîme qui vient de la loi, les offrandes qui viennent de la loi, des jeûnes réveillés, des prières qui viennent de la loi. Tout ce que Dieu a parlé dans l'évangile, dans l'évangile aux Galates chapitre 5, que tous ceux qui s'attachent aux œuvres de la loi telles que la dîme offrande sont séparés de Christ et privés de la grâce. Et ces gens-là qui sont séparés de Christ et privés de la grâce, les miracles qu'ils opèrent viennent de Dieu, viennent du diable. Ça vient du diable qui les incarne. Voilà. Alors voilà tout ce que je peux répondre pour vous. Tozana souka, en tout cas, aussi te déborder. Na Kinshasa na ebele ya ba pasteur, na ba apôtre, na ba prophète que za na bango. Yo ndimela kanani. Ngai après avoir reçu la révélation, et puis kota la mutambu oyo ezali monter na kati ya Bible entre Malachi na Matthieu. Naza koloba ke bato nyonso bazali pour se déclarer ba serviteurs de Dieu au moyen de cette Bible qui est piégée depuis son édition sont des faux docteurs. Oh, yo vous allez apôtre Sirba de quoi? Parce que la même Bible nous otambola nango. Nazali apôtre puisque Dieu m'a fait grâce pour me dévoiler ces pièges. Et c'est ces pièges-là que moi je prêche que c'est démonter, déminer. Mon histoire pour la mine, pour la piéger. Christ a aidé et pas à servir pour démonter mine. Oui, c'est une mine grave, de grande dimension. Nation va commis Nouveau Testament de Eliezer. Nami sobo itoko kwa kumona rakole kambia pete. Mais nami kanzambe ezali kambo grave puisque basali dissimulation par contre si na kenswe matière ya mibeko oye memaka kofa kati na matière ya grâce. Ba dissoudre la grâce automatiquement na mutu nyonso ezako ya epa na nzambe na mukanda oyo. Mais grâce soit rendue à Christ qui a fait de nous son serviteur. Pour na mutu nyonso azali koya epa na nzambe na nzela ya évangile éternel. Lokasa wana ezali déconsidéré. C'est l'Ancien Testament, Matthieu, Marc, Luc, Jean, c'est l'Ancien Testament. La considération commence avec l'arrivée du Saint-Esprit dans Actes chapitre 2, là que le salut est distribué pour la seconde fois gratuitement à tous ceux qui viennent à l'évangile éternel. Merci, papa. Merci, Ndeko Eliezer. Merci, Bandeko Balandi. Tout ce qui ici pour la Lelo Awa, ils ont qui facilité à pousser les émissions. Parce qu'il y a tellement de questions. Je crois que l'apôtre Akoya prochainement, tout na mituna bino bokotuna.
adresse ya église okesite Église tozali se réunir chaque dimanche na avenue Yonso numéro 113 na commune ya Bumbu entre direction à Sosa na Chaba.